Shalom peuple de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Soki bo moninga liboso na bino me bien aimé, c'est que Nzambe ayebi na kopesa o ezali message, engape na tose na mugongo ya Nzambe ko ya ko passer message makambo o Nzambe ayebi na kopesa. Message o Nzambe pesi eza po na ba chrétien nyonso ya monde. O bengami chrétien message o ezali po na yo. Peuple de Dieu, le moins en quatre na distraction, cause la sous distrait à ta mouquette. Le moins en quatre na distraction, pour être Nzambe à télémi, Nzambe à télémi na bon Nzambe na ye, et Nzambe à tali sur les amis makambo, oh, pour na meme la, oh, les amis peuple na ye, et ngape na tosi na mongongo ya Nzambe. Avant de passer le message, na koubon de l'épan na Nzambe, pour être dans le bas selon gaïté, mais selon mon moumou santo na Nzambe. Akumisama Yesue Asanjolama Yesue Yahweh Akumisama Ponabolingo na ye Anzimaki Kufa poetenga na bika nangai Golu na Nzambe Yangwele kinyo sona mabanzo nangai. Molobeli nanga Yesu. Merci Seigneur, na peso merci, na pambolio po na bonzambe na yo. Eh hey, Yesu, nga yende nani po eto po nanga. Otadi sangwe zani makabo so keza po na kolo na ote. Na yungo lukumu kembo zonge pay na yo. Nga na kita yo ndo mata. Na kita bo konzi na yo ya we. Tikete nangumba malisusu na loba ete saint, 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 saint. Yondo zali saint. Nzambe moba eteli nanga ezali yo, ya fwayi nanga ezali yo. Pe ya batu nyoso bazo landa message o papa. Batela biso protege biso. Kontre batak nyoso ezali diabolik ya we batela. Saint esprit loba na kati nanga. Bumoto nange kwe ya kasi bo nzambe na yo se manifeste. L'esprit de verite zinganga na loba selonga ite. Kasi molimo mosantu ne loba na kati nanga na kombo na Yesu Masiya nde na lobi. Amen. Tozwi makomi na Nzambe na Daniel chapitre 2 verset 30 na tangi na kombo na Yesu. Bongo soki alakisi mabomba mi yango epai na ngai ezali te po ete na leki bato nyonso na bwanya. Kasi ezali po ete mokonzi ayeba nzimbola ya ndoto na ye pe mabomba. Pe makambo, oyo ezali kutungisa ye na motema na ye. Mebile mebi blezo lo banabiso, soki Nzambe ayebaki na kutalisa oyo ezali Daniel makambo oyo, ezate po Daniel aleki batunyo sona bwanya. Kase ezali nde po mokonzi ayeba ndimbola ya ndoto na ye oyo alotaki. Peple de Dieu Nzambe soka zo talisa makambo oyo, ezate po naleki batunyo sona bwanya. Kasi ezali po ete toyeba makambo oyo Nzambe azosala, makambo oyo ezolinga koya, tope oyo azosala ekoya après mes bien-aimés. Nzambe azwa lokumu pote azali Nzambe. Bande konanga lelo na lali na zozwa oyo ezali vision. Peuple de Dieu, vision oyo ebangi sakinga enasuka epesa kinga lisusu ezali esengo. Komona makambo o na ebi na komona na kati na vision. Na lali na zozwa o ezali vision. Na moni likolo mebine me rulo e uti likolo e kwey na se. E rulo tango e kwey na se na moni mutu aloko tiyamu. Mutu aloko taki rulo abandi ko kene mamoko na moni miziman aya botolye rulo ana na maboko na kati na vision. Tango miziman na botolye nga na ebi si mutu ananga lobi e ba botolye rulo e ke yo zanani kasi. Alobi nga na za kretien, nga biye o tiki rulo e kende pa ba kretien. Peuple de Dieu na kati na vision, mizima bandi ko kima bango na rulo. Tango bandi ko kima, e ba indien, ba e ba botoli mizima, o ezali rulo ana. Mizima na ba indien, ba bandi bitumba na kati na vision denge na bandaki kumuna. Ba bandi bitumba, ba bandi bitumba, indien a rekipere rulo a kenango. Mais bien aimé mizimatikali nga siko na komi koyebisa mutu ana ya kretien nga lobi ah otiki rouler kende end rouler kei end na kati na vision na zoyebisa siko mutu ana mizima bongo mizima na lobi kretien wana lobi end eza makasi na kokoka kobundana na ba indien te ba indien baza makasi na kati na vision peuple de Dieu na banda ki kolelanga bi rouler kei
ba indien wana akei na rolo tant on dit akei na rolo na ta la boy chinois peuple de dieu aya botoli indien rolo wana na maboko chinois on attend wa botoli rolo na kati na vision na nzo zo mutu mokota kokaki koya ko botola chinois wana rolo chinois na zala ki makasi moko na kati na vision peuple de dieu mutu mokota zo kokako botola chinois wana rolo zala ki na mona maboko Batunyon so bazo ya pepe na chinois chinois zo beta bango et sa la religion ni chinois zo beta bango a récupérer rouleau na ka matina ngo likolo immeuble nga suko na zo tala chinois na rouleau a telemi ka zo lo ba suko le bibo ya ngo récupérer rouleau et sa maboko na ngai bande kolonga vision na zo zoa mutu moko ta zo koka ko botola rouleau na maboko a chinois Chinois na zaki souki e kangama boye moulaye, moutou moko te azo koka ko botolaye roulouana. Souki moutou kaka ye azo beta, mwasi moko a ye a beti mwasi wana, atikali na roulou. E a telemi likola imeble na roulouana. Peple de Dieu, nga na kat na vision na zo mouna kama kaminyo son nge zolika. Ma moko na mouni, na kat na vision éclairage et ma case et moto bimi sek éclairage wana na moni longi na ite mais na moni kaka épée mais na moni éclairage ma case mais moto ngo asimbi épée ba bandi bitumba na chinois wana bandeko na nga na kat na vision ngene na zo mona bitumba ba bandi na chinois na na mona bitumba bongote ba bandi bitumba na épée bazo bunda chinois pe zaki na épée bazo bunda bandeko na kati na vision rouleau e outi na maboko a chinois e kwei na se tango roule e kwei na se moto wana oya lumière wana azala ki na epe abengi kombo na nga na kati na vision alobi récupérer rouleau wana bande kona nga na kati na vision makamna zo elisa bino récupérer rouleau bande kona bato bandi ko kima mbangu mizina bandi ko kima mbangu pona ko landa rouleau a récupérer rouleau nga pe nazaki deja pembeni me bango bazaki mwa musika nga na kimi mbangu na kati na vision na kimi na ke na récupérer rouleau mbamoko na namuki ezalaki vision na namuki na rouleau na maboko na tala boy ezalaki vision nga bi o seigneur o vision nini na kati na vision nde na namuki na tala boy deja na récupérer ki rouleau na maboko na nga gloire au seigneur mais bien aimé tangu na namuki na bonde le pa na nzambe Nzamba bandi koyebisanga na mabondeli et Saint-Esprit bandi koyebisanga alobi ba chrétien bo perda ki o ezali force na bino bo perda ki o ezala ki grâce na bino enga nzambe na yebi na koteleke o ezali ange nanga et a récupérer o ezali rouleau bisike kenda ki na yebi na kozongisela bino ango na yebi na kozongisela bino ango na yango boyeba na kotelema Bolo mwana kati na distraction. Bolo mwana kati na distraction. Pambate, o nyonso ba botola ki bino. Nga nzambe na zongi seli bino ango. O nyonso ba botola ki bino. Bana na ngai. Nga nzambe na zongi seli bino ango. Kende ko passe message. Na bana na nga nyonso. O bazali na monde. Loba na bango ba telema na mabondeli. Loba na bango ba telema na mabondeli. Pwete o ba botola ki bango. Nga nzambe na yebi na ko zongi se la bino wango. Me bien eme, tamo na silisi ko bonde la, yango na yeko pase ouezali mesaj. E mesaj o na yeko pase, yo benga mi kretien, mesaj ouezali pona yo. Ensi di l'Eternel, nzamba lo bino yebi sa bino, soni oyo bo salaki nango, oyo batu wabanda ki ko finga, ko chola, ko loba mabe, pona musala ya nzambe. Nzamba lo bino yebi yebi sa bino, Et loko ba botola ki bino, nzamba lo bi a zongi seli bino ango. Force oyo ba depouya ki bino, nzamba lo bi ba a zongi seli bino ango. E sengene na bino bo kota di susu na bilanga bo sale la oye zani nzambe. Bo kota di susu ne langa bo sale la oye zani nzambe. Pwete nzamba e bina ko rekipere roulo, bisike kendaki, kote ba kendaki nango, nzamba e bina ko rekipere ango, pe nzamba zongi se li biso o ezali roulo, o benga mi kretien, nzamba zongi se roulo na maboko na biso. Me bien eme, yango na eko pase o ezali mesaj. Pona moutou nyon sope a komprendre o ezali mesaj oyo, o rokipe ko kome la biso, pwete peple de Dieu ba beneficie, na explication onzambe apesio tikete nzamba pambola bino na kombo na Yesu masiende na lobi amen